Bonjour à tout le monde, c'est moi Guillemin, le tonton de tous les enfants. En tout cas, ça chauffe, ça chauffe, ça chauffe. Les affaires dont vous voyez, vous écoutez, et ça a chauffé ma cassie, ça chauffe vraiment. Ma sœur Sarah Tola, façon tu amènes les choses. La façon dont tu fais les vidéos défensives, n'oublie pas que tu avais des vidéos offensives déjà. Ezako bomba mezawana. Les gens ont beaucoup de tes audio. Eroza koloba, nazana ba audio, nazana ba audio. Ba tupe bazana ba audio na yo ser nangai. Nazana ba audio na yo soki set. Ba maloba ebelo so bosana deja saratolo. Bosani maloba ebele. Makambo wende mboza komone za kokende. Leja vo tombe. Oboza komona neti likolo likolo meza na ba oyo baza ko travaye pena na se a mesa pona makambo oyo. Le jour vous aviez écouté Niki Menga abeti mesa bi. Arrêtez d'insulter s'il vous plaît. Eza ko honore personne na yete. Ce qui m'a dit que je souvent, parole n'est pas la même chose, et cause nango. Bino oliako lo, yako yoka ba entre ligne, et loko nini ya uti koloba. Behind it, nini ndeza sima na makambo wana. Bozo koka yangote, bozo tomboka, bozo fingama, bozo sala makambo oyo, ya zo lingate. Kosali sa ye, kolobe la ye, c'est bon. Meko finga seza kitoko te, za kola kisa nini Valeri na bino te. Naza ko ebisa bino makambo, ezo, makambo ezo kende mabe, faso bino bozo mona yango te. Kaba kamera oye komi kokosa bino, bozo mona yango te. Sarato londima yo kokota prison. Olobaki okosenga pardon te, soki prizo, okokota prizo. Yambala oyo, togozela. Paske makambo oyo eza kokende na nzela ya na ndenge ya mabe. Ba video nyonso sala ya ba offensive oyo ezali kofinga pena Niki Menga, nana ketchup. Ofingi bana, boshanje kombo ya fali ya komi soki bokulaka, bofingi ye. Ba video eza wana. Lelo komi kosala ba video défensive. Kaka yo oza ko se contredire sarato la soki oza mayele. Makambo na er ba mukololonga obima prison ngaki deja otsala ma otika makambo yo. Parce que ti la seule personne wa mema makambo pe na o mema ki yango musika. Yango sala ki bato ebele bakota makambo yo. Ba preve ya kosali sa yo na prizo, makambo olobaki, soki olobaki likambo na enka, olobaki likambo soki na ba Angelika, bango bazana ba ojo na yo pe. Ozana ba ojo na bango, bango pe bazana ba ojo na yo. Eza ko pesa propreté na makambo za kosala. Na sina olobaki bo finga te na kolobango lisusu te paske, mutu mukolo, mutu ale kisi deja 18 a soki webisi likambo mbala moko mbala mibale, aza mukolo o comprendre que soki ba yokite eza probleme na bango bino boza ba mama boza na bana Niki Menga a partir ya makambu na ye ayeko sala association ya ko défendre ba sans voix ba ya ko défendre ba femme vulnérable eloko boza ko sala boza ko défendre ba femme vulnérable te nini ndeza ko prouver que bino boza ko défendre ba femme vulnérable eza la NK Angelika yo Saratola nini ndeza ko prouver ba arme lourde ana boza ko défendre a femme vulnérable te bozo défendre te Sara depuis quand yo komi la voix de sans voix depuis quand ngamu tuna bandaki makambo ya kolobela makambo ya sans voix yo ozui kombo wana metala sika ba action oza ko sala ni Saratola makambo za ko sala oza koloba est-ce que oza ko sali sa venwa est-ce que oza kolobela ba sans voix mutu ya sans voix ya lobi lobela ina faso ya boy yo lingite alobi ko finga te alobi bo finga te bolobela association na e bolobela na positif azana posa na bino na minute oyo
boko misae na position oyo mutunyo sifuaz ako mutunyo sifuaz alanakati ba position de base ba position de base o mutunyo so azalakanango neti ba droit à la liberté, droit d'expression, liberté de choix. Biloko bo pesa ko pouvoir wana soki azalaki na force ya kozala na ba liberté wana te bino boko pesa force wana po akoma na position wana c'est tout eloko azala ko senga okomi kokotisa makambo ya bana na kati ekomi ba nini ba komba ya bana ezo sala kitoko te sara to loza komi ki komi kotisa yo moko na problème. Mena minicho po oyoka ekomi pasi po oyoka paske okomi ozimbongo olukaki bakomi kotala yo obiminet leader moko boy c'est bien leader tala ba leader ebele ko fali bazako ko finga finga e faire bazako finga finga e misu e, baoya basavo bakota ka prison pamba pamba bakota ka prison pamba pamba sika basavo na yo soki eza penda sans voix te ozana ba preuve te mutu oya koki kopesa yo ba preve eza Nicki Minaj okomi kofinga ye Nicki Minaj za telema soki omoni bien makambo aze komema aze kotambola nango aza kotambola na makambo na calme avec prudence nyoso sika bino olebo mema makambo na prudence ne lokola ye bino bozo mema ngo na vitesse mususu yaza soki na premiere bino boza na ba 4e 5e bozo ke nango mbangu mbangu yango bo boza kokuta na ba mire bozo bate so bo sala nini ye depuis ya bandaki makambo ango bo si boyoke na likambo parce qu'azo memango malembe malembe doucement sirement est-ce que bino bozo yo ka lelo fali alobela makambo ne lisusu boyoki nani lisusu nanaki chape asala babambo akela makambo ana nanyo sesili boyoki ne kutu tine pou pasala makambo ana tina bino moko boyebi gaza mwasi moko de vergonde azana moralité azana conscience ete yango aza kosala makambo aza kosala est-ce que bino bo mino atake basi bo est-ce que bozwa ko sentir bozwa ko kere bozwa ko kanisa est-ce que za normal mobali ya mutu ake ne kufunda e c'est parce que il y a quelque chose et ça ne va pas so ki fali a mzuita ya ke ne kufunda Nicki Nicki mpe a se présenta. C'est que Nicki mpe a za ko banga te aebi pour eloko azo sala. Donc bino oya ko landa. Oya ko landa pena mutu oyo aza ko pesa bino direction. Bino bolingi bo kumbela makambu na ndenge na bino. Yango boza ko bebi sa komba. Soki sisa ne teneka mwa. Sara tole faiko senga Nicki Minaj pardon zonga na position na parce que la seule mutu oyo akopesa yo ba nini ba preve exam eza falite eza Nicki Minaj mutu akopesa ba preve onyo sa na ngo posa esiko za ko bebisa nde esika ozana nini ozana ba clé na fungola na yo ya makambu nyoso eza pa ya Nicki Minaj mezole kana réseaux sociaux ko finga osho calculé soki ofingiye ekopesa beze basala ka beze na makambu nyoso te beze na makambu nyoso te olobaki makambu ya sanvwa lelo tika bato bako baye yo sara na marke ketala kaka bato bako baye yo mingi bako baye soki likambo eleki okomema yo likambo ni na internet parce que osali likambo esale makate otraire mutu oyo otraire mutu nana bokomi na suka te otraire na nzela otraire penda otraire kora eloko sikeza kopesa penda kitoko te eto za kotala ba reaction ba tumisusu ere baza ko sala ba droit de réponse baza ko bosa na objectif ya combat me baza ko sala ba droit de réponse wana peza ko sala kitoko te yango sika nazo mona ba tuneti ba NK ba Angelica ba Armel ba donc bino nyoso bosa bosangisi sangisi bisangisa bobosani objectif na bino bobosani objectif na bino bobosani nini personne morale na bino donc position na bino pena ebungi mutazoe bate so ibozana boza wapi pe bozo kende wapi po bosukela wapi ezoye bana lisusu te e komi makambo ya accusation Nicki asala kiboy tanto Angelica asala kiboy Angelica pia koya moto ya za manipulatrice oya sali boy mutu musu pia koya babani kofinga okutu na elefant
Eza ko pesa kitu sika makambu ya komba ya niki doke esili deja. Boza komona esili. Eko misika bato bazui makambu na marke na bango balingi ba sale lango commerce. Mutu nyosa zako tika na makambu ya kufinga azo sale lango commerce. Meniki aza na posa ya bato bako lobela makambu na ye ya association. Makambu na ye ya ko defendre ba femme sans voix. Makambu na yo eko lobela ba femme vulnerable. Yangonde aza nango posa. Soki mutuaza na souci ya kosali sa niki menga na nini na ko defendre droit ya ba femme vulnerable. Ba sije eza ebele na kati. E komi tangwa ko edike ba femme oyo nyoso baza ko soutenir niki menga na ba femme baza na posa ko yoka makambu oyo. Boko edike bango na ndenge nini. Sije nini oyo eko sala ke batuana ba yoka bino. Baba nda ko lio kabino ba landa bino ba sadere pe na makambu na bino. Kongo ko zwa kaka batu ya kofingaka. Batu ya kobimisa makele makmaele ya bie bazate. Ata bino moko top talaka pe batu ko. Mbongo bozo weli sambongo. Kongo wana eza mutu ya rishe na makambu ya boya zalaka. Azate. Eza makambu ya ye ekosila. Yango kobota mana famille ya briche de temps en temps na mona ke ezabe modeste ezabien parce que mbongo ko lobela mutu penza eloko te nazo mona batu nyoso baza ko finga na ba réseaux sociaux mingi mingi ta boto banda ko tala faso ba kolela mbongo ezalaki te batu baza kola na vie moko ya ba débrayage yango soki mutu abandi ko mona $100 $200 e komi ko matisa bango mutu ba misusu pe baza na tendance ke na kola na yebana te lelo na zui phone ifona luka place oyo na kosala base na yebana sika telema ke soki 50 personnes batalio okomi mutu pasi okomi mapeki peka peka okomi mapeka omoni ke yo deja okomi eza na batu bazana ba batala ka bango na journée moko bazana ba 100,000 journée moko bazana ba na semaine moko 1 mois azadia na ba 500,000 ba 1 million sika biso ba Congolais tozo sukila na 15,000 deja to komi toza komi mona ke biso nde biso na 15,000 kaka e bongo se mutu abeti 30,000 chaque vidéo za na ba 50,000 to komela suma ite to komi na ko manke ba tu respect kaka pona visibilité pona mbongo ya YouTube e bongo soki lelo YouTube e kangi obilo to kubanda kufuta susu te ba pesi ba kategoria ba chaîne ba kubanda kufuta ba kategoria ba chaîne na biso nyose ko kwe ya même temps parce que ba kategoria éducatif ezate ba kategoria soki ya ba nini ya maka ya ba finance ezate biso tozaka na makambo oya fingaki oya zongi boy moyepe batu ba évolué ezate sikangana ko senga na batu oyo ba vrai niki ba vrai supporter ya niki bo banda ko sala émission tondi mabino so boza ba vrai fan ya niki bo sala ka ba émission oyo ko motiver ba femme vulnérable. Bosa la ba emission oyo eko nini eko pesa click eko clique na vie ya ba femme vulnérable ba ye bandenge ya kosala ezana ba vulnérabilité po ya ba po ya pauvreté bola ki sabatu ndenge mutu akiko blongwa na pauvreté ba basi ba ko blongwa na pauvreté bolo bela kabilo ko bilo ko bongo bozana ba jeune fille bazawana baza ko aere na ba poto bazoe ba teso ibasala nini parce que bazangi ba mentor ba to ba ko pesa bango nini ba kolakisa bango ndenge nini basalaka eza na basi asika ba ko bazoko mana ba poto ba ozanga orientation bino batu ko koma ba poto kala bo orienté bango ke ko koma ka bilobela lobela na nini bino batu bo ebi YouTube depuis kala ba 5 à 6 ans na YouTube ba congolaise. Ba oya sika, boza ko oriente bango ndenge nini, ba si o ba, yeah. Po bango pe baza la bien, boza ko oriente bango ndenge nini, me makambu na bino kake afinga kiboy, azonga kiboy. Na ba bino batu boza ko interveni na ba video ango, boza na posa pe na batu, ba pesa ka bino ba matea oyo eko sali sa bino na vi. Ifoto sala ka biloko oyo soki osali likambu, ero za ko yoka, oyoki shene ya mutu, osantir ke, na shene ona yeko li quelque chose. Bobi el boza ko lekisa 3 heures d'état na ba live bozo ye ko la nini kaka ko finga en même temps boza na bana oyo ba koyoka ba video wana ba intervention na bino
eloko éducatif ezate na ba intervention na binonyo sezaka e asali boy azanani afinga ki boy aze eloko te kaka makambo wana après kozala eloko te et après yango nikiaza kolinga a zwa basi oyo baza mayele bato baza na ba tête bien faite ba isala kata ba émission de temps à temps ata une fois par semaine soit deux fois par semaine oyo ko motiver basi ba émission ya motivation moi si oyo za vulnéré soki vine azana kati ya faiblesse aye ko la ndenge nini bato ba longwa kana na nini na état ya vulnérabilité kokoma na état normal biloko ya ndenge wana Erbozako sala ba chantage na ba télévision na ba internet on dirait bino batu boyebi makambu nyoso eza na batu baza na posa ba conseil na minute yo batu ebele baza na posa ba conseil soki sara batu baza ko talo pli de 10,000 personnes batu wana soki opesi conseil comment sortir na kati ya pauvreté kombe de batu bakoyoka 10,000 tamu 5,000 ba okochange tamu 10 okochange ata 500 personnes ou bien ata 100 personnes ba okochange ekoza la succès munene na vie na yo Angelica soki osali video ya kolakisa batu koma kolongwa na kati ya faiblesse na kati ya foyer koma koza la strong na kati ya foyer bino ba mama mutu musu neti enkalo bitosa la collecte de fonds toke ndeko sunga ba biso ba association niki toke ndeko sunga ba mama na hôpital ya mama yemu combien de mongo tamu soki ba uzana 10,000 personnes baza ko landa tamu 500 eko contribuer euro moko deja $500 wana o sale ngo par mois ta deux fois so bo $1,000 botindi c'est comme ça association za la kanama ba initiative ya boy mais soki bo leki na télévision ah ngai soki o sale boy ono ke kanga ya na za ko défendre ba mama Moza ko defane bango na kambo nini? Kofinga ngana za sara na soki sara tola sapusa. Ngana za nikimenga avi. Boza nikimenga avi. Na comportement ya kofinga. Comportement nini bino boza ko mema penda na association nikimenga. Soit boza ko supporter nikimenga. Likambo nini oyo penda mutu eza ko laksa boza ko supporter niki. A part kofinga. To changer ba façon de vivre, façon de voir et de concevoir les choses. Attaquer bato balingi ba salisa association. Soyez des humains. Il faut prendre les choses à la main. Koza la teneti bato ba deuxième république wana. To komi na système mususu. Total la makamu ndenge za kotambola toza na pays ya bapaya. Total la ndenge bango baza kosala, to sala pe même façon. Bokomona pe tokene musika, mais bilobela kaka. Ngana sukela eza deja video mulai na 5,000 ba skize bino batu bolemba kapam mbangu mbangu kotala ba video ya boy. En tout cas, je vous aime trop. Je suis Noko Yabana. Bino basi nyoso na cheba ba photo na bino ekozala bien soki bozongeli penda systeme oyo esengeli bosala ya ki je suis niki wana ya kosala makambu oyo ekomotive ekosala initiative na communauté mobimba.